Shalom libota na nzambe, tikakolo yesu a pambola bino, bipagnon soboza kolanda l'homme de Dieu, le prophète Gabriel Kabea Mutombo, pasteur responsable il y a ACK Camping, fils spirituel il y a évêque Mukuna. Alors, toujours pesa bino mbote bipagnon soboza ko yokabiso, nazobonda la nzambe avant to le kanamateya, to pesio merci papa, au batele biso, au sélectionné biso parmi les vivants, kozana bomo, eza grâce na yo pengulu. Nyonso koloboma na tongo lelo epambola mutu moko na kombo na Yesu. Amen. Bien-aimé, shalom, shalom, bi pa nyonso boza koyokanga, bandeko nyonso boza na diaspora, awa na Kinshasa, partout dans le monde entier, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Lelo to sepelaki to bana koya ko théâtre na biso, comment connaître que tu es possédé par un esprit mauvais. Ndenge nini mutu akoki koyeba kenga na za possédé na molimo mabe. Bien-aimé, yokana bisayo. Un esprit peut prendre forme d'une situation. Un esprit est cause forme ya maladie. Un esprit est cause forme ya dispute. Un esprit est cause forme ya bobola. Un esprit est cause forme ya stérilité. Ezalaka milimo mabe. Na za kopesa témoignage moko ya ndeko mama moko. Mama wana za femme mariée. Azali mwasi ya libala, mobali naza na mbongo ebele. Alors azana chauffeur na ya tambusaka ye, chauffeur akoya avani na veranda ye na ndako, asali makamno sa silisi abengi bakoti na mutuka azopesa ba directive le tokoke na ville, tokendo sala ba chat, tokende bo. Mais maman comment sentir que na motema na ye akomi kolinga chauffeur na ye. Abundine loko wana zo comprendre mais qu'est-ce qui m'arrive? Si maman aye na prière. Maman que le papa n'a pas comprendre que ces derniers temps na bouliner le koyo. Mais na somo na mutema na ngai komi linga chauffeur oyo. Chauffeur azamo na musala oyo futakaye, mais komo linga ye. Eza esprit. O komo na kama chauffeur oyo aki a côté le ndako nganga. Alors le kolo esprit faible pas à bloquer yo. Do moni mwa shalibala azo tricher azo mbongo wa mobali na ye, azo pesa na kama chauffeur oyo. Eza la kaba esprit. Esprit eko kote la moto. Pour aboma mutu. Esprit kokote la mutu pour a jalouser mutu. Oyebi, nazalaka na musala moko, na bandaki kosala il y a pas longtemps. Alors, ezala ndeko moko tozo travailler na ye, mais ye azolinga kaka konza bato nyonso. Ozomona. Donc alingi lo côté eyeba koleka à son ainsi. Donc mutu ako solola na mutu direct ete oyo azali mokonzi ya entreprise wana. Ozomona, ya entreprise wana. Alors, ataba ngi basala ba chat esengeli ba informer. Alors, soki ba informer te akobenga na mokola entreprise zo gangela ye. Te, mutu azan esprit mabe. Azan esprit mbeza ko animer ye. Ozomona. Alors, eza ba sino etal se ke mutu yo aza possédé, aza normalité. Akola ta casquette ya kolobete naza bishop, archbishop, naza pasteur ou bien naza prophète ou bien naza évangéliste. Te, eza ba esprit mabe zo tal se ke mutu yo aza na besoin de délivrance malgré ticket na ye. Tolobi maté na biso toza kolobela, comment connaître que je suis possédé par un esprit mauvais pe ozwa délivrance. Nde musala oyo toza ko sala na kati ya ACK Camping. Ils ont mis na avenue Kandolo numéro 2. Toza en diagonale na Mbinza Pigeon. Alors, okoki kobenga musa na nzambe na numéro plus 243 97 68 71 071. Alors, toza na marathon ya prière, ya délivrance pour na kubunda, en fait, que nzambe akango la biso. Sans plus tarder, naza ko zomokanda na nzambe na livre où il y a Actes des Apôtres 16, le verset nango 16 nazotanga na kombo na Yesu Masia. Comme nous allions au lieu de la prière, une servante qui avait un esprit de python et qui devinait procure un grand profit à ses maîtres, vint au-devant de nous et s'est mis à nous suivre. Paul et nous, elle cria, ces hommes sont le serviteur de Dieu très haut et ils vous annoncent la voie du salut. Elle fit cela pendant plusieurs jours. Paul, fatigué, se retourna et dit à l'esprit, je t'ordonne au nom de Jésus-Christ de sortir d'elle. Et ils sortirent à l'air même. Le maître de la servante, voyant
disparaître l'esprit de leur gain, se saisirent de Paul et Silas et les traînèrent sur la place publique devant le magistrat. Bien-aimé dans le Seigneur, na lingio landamateya. Tozana musala munene ozako salama na ACK camping sur la délivrance. Baza ko bisa biso ke Paul bazalaki kokende bisika basambelaka. Pona kokende kobondela. Ozomona. Voilà mama lingaka losambo, lingaka prière. Na sena mukiliawa eloko eleki losambo ezate. Eloko eleki losambo ezate. Soko lingo zala kime na vina yo kangama na nzambe. Kangama na nzambe mama. Lukaka face na nzambe na kobondela. Balobi bazokene na prière ezalaki na servante moko azalaki possédé na esprit ya Python. Azalaki possédé na esprit ya Python. Esprit wana ebandaki ko prophétiser ezoloba makambo. Ezalaki esprit de Dieu te. Soko tango bandaki ko prophétiser ezopesa ba prophétie. Moi si wana possédé par cet esprit bato bachaki mulimo kati na moi si wana bazalaki ko bénéficier. Tant moi si a prophétisé le bimakambo ba pesi bon bato wana bazui bongwana ebandaki ko sala mabongo ebandaki ko sala mabongo ezala bato bele ozomona wa boye bacha bango milimo mabe même ya ko prophétiser bacha bango milimo mabe même ya malade ndomona ka ba mingango bazana ba misu 4 5 boye na malade na bino na hôpital ba traité na ndenga ki bunganga ezo simba te balobi bozonga na famille oyo eza makambo ya ba esprit bokende kubungisa na ndenga famille mwasi wana ayoki Paul na Silas baza kumata amoni bango bazo mata bazo ke na église balobi akimi mbangu azona na bango na sima bato baba sena nzambe bino boyoka bango asali yango mikolebele balobi Paul alembi abaluki atali habité. Esprit mabe oza na kati ya nzoto mwasi oyo yo kanga bisaka telema na kombo na Yesu bima bala moko pa esprit ebimi mwasi ya kwe na sa komi délivrer balobi sikoyo bato bachaki esprit wana bamoni ke siko bénéfice na bango eza lisusu te po mwasi ya komi délivrer. Bien-aimé mama papa, problème epa na yo eza problème à délivrance. Promotion depuis banda musala yakate. Eza esprit ne mute bloqué yango. Osomona ba avantage bat bakoswa. Otangi classe chômage yango na binde komoko asili sa classe depuis 1972 til loy amek akotsa ba dossier bazozwa ete eza ba esprit déjà la base. Okomona na kati ya ndako papa mubimba lukuta azomeka izosimba te. Papa lukana nuzambi yaka n'église ya ACK camping. Ezoami na veni Kandolo numéro 2. Et pas wapi l'homme de Dieu. Mwana na nzambe. Le fils spirituel avec mukuna azo sala musala. Nzambe a don tabiso na ba capacité wana ya délivrance pene ya prophétie. Ne pas wapi ko kangola. Balobi mwasi oyo abandaki ko koloba maloba. Et bandaki ko semble réel. Mais cela qui était, cela qui n'avait esprit. Na kati na ye. On m'a dit témoignage où tu copies son introduction à ouais. Hein? Mamoyo mwasi ya libala. Akomoyo kaka posa ya kulinga chauffeur na ye. Mais mwasi ya libala. Chauffeur ye mutapesa kembo. Habité papa na moni za normal. Aye basambe la pona tina na ye. Yo pe vi na yo komo na teke. Na ndako na bino il y a un problème et que ils ont esprit moko na kati. Na yambaki batu dimanche assemble la place mususu habité papa na landaka yo mobali nanga eloko ezotambola ezate malonga te depuis to bandi na ye nga moko ata na bandi commerce na zokuya eza ba esprit ba chaka na commerce a mutu po mutu amona bola mote tika ya lola pambola yo. Alors toza kozela yo na ACK camping benga l'homme de Dieu boko za contact na ye penzambe na kopambola bino akokangola bino na kombo na Yesu. Amen.